mesage eza nini nzambe ayebisi ngai nayebisa peuple de dieu batɛlema mingi na prière parceqe nazwaki message oyebi toza sikoyo na 10e mois tokoremarke eloko moko 1 11 mi 12e mi ti bamwa ba janvier fvie mars avri to remarke eloko moko ezala ta moko namonaki signe ya bamor sibit bamor sibite motu alali boya alamuki te bamor sibie ba akcident ba namonayi basigne ya bamaladi oyo ekobeta motu me mutu abeliki ata moke na nsima bayokiki nsango ke motu wana akufi nzambe aabi nayebisa peple ne bongi totelema mingi na priere monde ya tenebre eesɛnga mingi oyo ezali basacrifice umain a abandone le sant esprit iya deja bake na ake na bokoko ake na science auculte ake na framaçonnerie ake na kabale juif ake na babiyoko mosusu ya mabe don tuabandone source oyo ezali saint esprit tu abandone sroy eza sat esprit or soki totali malamu comme sina opesake bato babandoni le saint esprit saint esprit bi lo obenga l'esprit de dieu ezali lesprit de l'intelligence lesprit de sagesse lesprit de la crainte lternel o st expri soki ekombi kohabite kati na vi ya motu baotinda obanga nzambe tomona mutu zlakimtu eoba sai atieoba mtu azalaki lokuta atiilokuta motu azalaki criminele asaini atiki rimel lelo so totali malamu basestrape eombi na eglise oyo totikali na 2 m aé ezolingisila zw deizio zw décision se positionne tia makolo mibale kati na yesu masiya se pozitionne abandone bavwi ya mabe bondela na motema oyo ezali sinsere nzambe aobikisa yo nzambe akopeso mokanda nzambe akopes o mobali ya solo tika mibale ya bato nzambe akopes yo mobali ndenge nzambe akelayo mwasi nzambe akela mpe mobali oyo mpe eza ya yo ntango yo oza kosinterese na mibali ya bato mosusu moaye nzambe apeso ya yo ekozala te bisotooza sule terrn eza ya bato mosusu omoni na minɔkɔ azo preche sur le sant esprit mai na sar sat espri asalela ya bokoko siko tobenga molimo wana etraversa sait esprit motu mosusu apreche bino sur le sat esprit na sar sat esprit aza membre ya cabale juif sikoyo tolobani st esprit te ezosala motu mosusu aza mambre ya maikari motu mosus aza membre ya rosecroix problème na biso eza teke bokokoma sant esprit mais etce source ya makambo oyo sala eza molimo mosntre monde eza vrmen ya koningana toto tozalokasu soki ouganda na kenya dejà bamenace dj maloba dej ezali bisope na barandai o ozomona dejà guerre eza deja presqe dj partou o eza toza koannoncer pas pple oomprnr paapor ya temps oyo on noussomme les étrangers na mokili oyo mokili toyaka kobeta tour mai fato comprendre ntemps oyo nosommes au temp de la finemp de la fi Tout le monde a ma camion, tout le monde a même ma faux prophète, tout le monde a un enseignement, ma Parce que, le lot, tu as remarqué comment la Bible parle si anti-Christ et parle si anti-Christ. Voilà, shalom à tous et à toutes, chers amis téléspectateurs, vous nous captez sur Équilibre Télévision, soyez bénis, nous sommes fiers d'être devant vous. Alors, euh, bonjour et bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Jérémie Luemba, le du désert est devant vous. Alors, je reçois pour vous l'apôtre Papy Israël. Je crois que c'est un habitué de la maison. Il y revient encore. Tout le un peu Lui qui aime beaucoup les Saint-Esprit. Papa, papy, bonjour. Bonjour, Papa Jérémie. Bonjour. Voilà, merci d'être là. Tout démarrer mission la prière. Hein? En Dieu Tout-Puissant, te tout recommandais une mission de début jusqu'à la fin entre tes mains. cher Saint-Esprit, as so une de début jusqu'à la fin, tu as contrôle, il y a une mission Oyo. Mimmo Nisaka d'Abitio, dans le nom puissant de Jésus-Christ et Nazareth. Amen. Amen. Alors, nous ne bonne évolution Moussa Nzambé. Moussa Nzambé est un homme qui Nzambe. l'amour, il est Alors, tout les c'est vrai qu'on voulait constater, même dans l'Afrique, qu'il

oyebi notre segneur jésus christ ye moonano aza les vrais prophètes les grands prophètes anosa dejà marambo nyonso bible ozoyebisa biso na mathieu 24 par rapport ya basigne ya temps de la fim bible olobi ke trouble eoozala même na mokili baguerre parci parlà guerre nzala par par kolela bato bakoozala

don ozomona vraiment monde eza vraiment ya koningana tozoyuka su soki ouganda na kenya deja bamenace deja maloba deja ezali biso pe na barwandais don ozomona deja guerre eza deja presqe dejà partout don eza ka toza koanonser pas peuple de die ilfau tocomprendre parrapport ya ta… ntemps oh ta… oyo don nousomme les étrangers na mokili oyo mokili toyakaka kobeta tour mai faut tokomprendre ntemps ta... oyo nosommes au temps de la fi donc temps de la fim toomona makambo nyonso toomona même bafaux prophète tozomona ba, ba enseignement mabe parce qe lelo too remarke loko moo bible ezo parle si ba antichrist eeparle mpe si enté christ enté christ eza nini ezali bafaux enseignant oomona antichrist eznini eza bato oy baobo ya christ Mais en Antichrist est un faux enseignant. Donc, il y a trouble, troubles, des troubles qui sont arrêtés pour nous, même les évangiles. Il faut comprendre que nous sommes déjà au temps de la fin. Et tant que mutoza mo en Zambie, il faut se préparer parce que nous sommes au temps de la fin. Enlèvement est un peu plus tard. L'objet est un 2023, 2024, 2025. Mais tout est après -ra, pour nous, suivre, tout est le temps et ça, c'est la vie. Voilà, ça c'est très bien analysé. Alors, que devons-nous faire biso nous faire Microsoft parce que la, la peur commence à gagner nos cœurs. Je dirais, je dirais perdre foi. Et il y a aussi des mauvais enseignants dans le Biwana. Pour nous égarer davantage, comme Jésus, comme Jésus. Tout ça par rapport à tout ça, il y ça. beaucoup de choses. Un enfant de Dieu, par rapport à la question que nous avons posée, un enfant de Dieu, a gardé la foi. parceqe christ alobi ke mikolo nakoya etceke nakokuta kondima na mitema na batu oyebi ntango badificulté ntango ezoya na vi ya batu ntango bamakma ntango ezoya kati na vi yabateloko yaliboso ekombataka mingi foi fi ya motu do motu oyo sikoy ayebi nzambe bien te akobungisa oyo ezali kondima na ye kondima nde la kle la kle ya makambo nyonso eza fui mm -hmm. po motu oyo aza na fi akoki kokende na banzela mosusu te akouse ya batemps oyo oh, nde makambo ekomi tres d omoni motumosus azalaki chrétien atiki nzambe aki osimbakisi omona don motuoy akedeka kosmbakisienali aza na fi epanzabe te okaeleki kogarde foi lafoi pe omona oyebi foi soki obatela yango lelo olobi efutay eebele koleka bato oyo bachange bakamp baza bato oy bazalaki presse soite bamankaki foi nde esaake bato mingi abandaki ne bie mai na suka abungi azalaki mwana ndako mais après akómi na ye ndumba c'es commeça wi mpo ti okei kosimba bilogo mosusu tii okei mosusu oacepte babilogo mosusu oyo kopesa nkomboa nzambe lokumu te don okwar na teke nzambe akosala or nayebisaka bato epas na biso nde mo désert existaka mas epas nzambe lemo désert nexiste pas parce que nzambe aza capable même dans le désert abimisa banzete dans le désert abimisa sous a mai mpo peuple na ebazwa mai akomela dans le désert

eza lokola forme lokola singa estceensinga po bakateangoezaeloo basala baexercie ebele eza eloo moo ya ple problème eza yo nde ooiia l yaoeooooaaasi eza eloo moo ple iro eza wana ozoza na lie benga bible olobi auom de us touzn zae akosaela e za akoata o eza balie wana bongo baréklamation ya famille papa mot oy bazoréklame yookataango nde

satan oy azo reklame asala yo naelilingi na yo te mais nzambe akrea yo oza image na ye atia molimo na ye kati na yo don ozali furri na ye siko motu oyo akela yo te na motuoyo akelayo nanako reklameyo makasi bible olobi la foi vien de seonatan seconatan vien de la parole du christ nalobaki awa na ebandeli problème ezali nous avons de atecrist antécriste eza nini bafaux enseigeme ba tu bataya ki bi so mingi balaxai bi so puissance sa monde amoulile puissance sa satana ba lien mais malédiction boe bo mais bandaille ko bombe la bi so mingi la puissance au exalise sur le nom de notre seigneur Jésus-Christ hmm o mona il y a une influence soki o bon Nzambe so ko tombo lié o moni misala ne ka sa vie na yo diable pe so tombo le monde domination ne ka sa vie na yo to tik ta la misala satana dans notre vie Réclamations à Satan lesquelles ils ont amenées. Réclamations ils ont amenées lesquelles à Satan à cause de sa en vie. Tu vois au tombe là Satan en a vu. la Bible déclare quand le fils de l'homme sera élevé, vous verrez de quoi il est capable. ezana en moko misé à mon co. Où mutaza allent qui a élevé le nom de Jésus. Matamouza a na vie na. Ousani Mousala a banni au tombeau Na tombeau lui au peuple s'engage Mousala. Ils ont provoqué ils ont bâti en Mousala. Don, nous avons des bateaux pour la gaie. Réclamations sur Satan, elle est qui ensemble bête. Longo là, et le quoi nous nous bazo réclamer. Longo là, on a mutu nous ayez c'est la personnalité de Dieu et tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Nossa. Ça c'est très bien dit, pote Israël papy. Alors pour la banne, on a eu bazo bote, on a eu problème. Il y a Koloba, il y a Kouyoka, il y a Koutambo là. Moi, sur le bote, mais personnellement, des tracas mentales, moi qui zengi, oui, tout ça, bah fort, mais on a tout. Bah par rapport à ça, la banne, Va Dieu change les circonstances. Parfois quelqu'un qui est pas battu, qui solution, ou pourquoi il pas de conseil, ou qui est pas hôpital, et là a changé c'est notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Parfois change chaque homme de Dieu a sa grâce. benga. eloko ngainakoki koyebisa bapare oy baza na bana baza baproblème bongo ke la seule solutio eza nzambe mpe la seule solutio nzambe atravailaka na nzela ya basali na ye benga biso toza baambasader na ye benga toza baministre na ye toza représente na actio oyo atia kati na biso mwa je croi amiracle ke soki obengi bana wana nzambe akozongisa bango mayele bana wana nzambe akogerir bango bana wana nzambe akomimonisama nzambe akosala te Pour nous, avons pour la gloire de mais pour la gloire, il y aura toujours nous, avons pour la gloire de Dieu, pour la gloire Donc, pas Dans la Bible, dans Jean chapitre 13, verset 13, la Bible nini que tout ce que vous demandez en priant, je le ferai afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Donc, nous allons faire la réunion pour le Koum. Nahi, le couple maison a toujours pas né pas na comment nous allons glorifier tant on obenga moi nous guérir tant n'entends nous allons délivrer tant moi on a un changement et quand j'agis dans vie nahi il y a papi Israël qui es à la glorifier mais le nom de notre Seigneur Jésus-Christ sera glorifié. Bah nombreux zawana on a vu que le Merci beaucoup. Donc ça c'est très bien dit. Bah niroba l'on laobenga, colon la limitation esprit. Prions, prions parce que avec la prière tout peut changer. La prière apporte la solution, la victoire, la réussite dans tout ce que nous pouvons faire. Ça c'est très bien dit l'apôtre. Je crois que ça message beaucoup capital. Bah neko ba ba saisir yango. Et là au père mon service on va critiquer mais ça va critiquer. Bah on m'appelle comment je dirais bah comment instable. ba ici c'est même beaucoup de mauvais bimisika qui y. Mon tout mauvais zana pour y qui y. Tout ça est-ce que comment nager beaucoup copé dans ça mais

nzambe asepela na melange te soki motu oza na bapratikue wana ozoya priere tika banzelaode eza efami papa singa bapeseea alibota na bango eza pratike ya mabe motu mm -hmm. ay aza chrétienozna bapratikue wana te ntango osala ba pratike wana don santeke oza chrétien te mpe lelo

que mutuo za nishoni fwanza mbabi abini akovomirie donc mutuo faut altérer sa position nae même les diables a ebiki mutuo za suna kananga a comme dans le royaume il y a lumière homme na mutuo au présent royaume il y a ténèbres dzamba ibage mutuo za na kananga ti a dans le royaume il y a ténèbres que eux mélange et car a yo le même mutuo au lieu prier et omoko na eluana donc dieu n'aime pas le mélange il y a aujourd'hui il y a beaucoup de gens position la banoueyé banatier prière à saint -Méli. mais à c'est pour cela que tu as remarqué qu'il y a beaucoup de prières non exaucées il y a beaucoup de promesses non, non réalisées parce que tout bah, ça qu'on s'est positionné tu vois ceux qui a se positionné à sa repentance mais sincère Aï... tie vimen d makolo ma ne kati na misala ya nzambe pe das le seigneur lobɔko e na nzambe ezalaka pe po esala ba grande chose kati na vi na ye nazabisa ndeko moko anée oyo totikali na d moi anée ezolingi sila zwa désizio zwa désizio se positionne tia makolo mibale kati na yesus masiya se positionne abandone bavwi ya mabe bondela na motema oyo ezalisce nzambe aobikisa si yo nzambe kopeso mokanda nzambe akopeso mobali ya solo tika mibali ya batu nzambe akopeso mobali ndenge nzambe akelayo mwasi nzambe akelá mpe mobali oyo pe za ya yo ntango yo oza kosinterese na mibali ya bato mosusu moye nzambe apeso ya yo ekozala te do linga okaayo moo oaiooo oalipeae sce oikalivrme yo moko obi sikoyo naluka nzambe zambe peso mobali na yo omona nzambe akosalela yo kdievbenise Voilà, merci beaucoup Apôtre Israël Papi. Nous sommes captés à travers les quatre coins du monde sur Équilibre Télévision. Je m'en vais quand même aussi remercier Bandugo Battalarabuso, Sema Mayasi, femme légitime, Agency Mayasi Forza Italia, Nadine Maifouila na Bruxelles, Mimindoumi na Bundes. Je vois Papa Colin Luemban Alman également, Zomba là de Madrid. Les célèbres diénezounes de Washington, on n'oubliera jamais le vieux Bobo Batombo et Maman Lami Bekanto à Londres. Les boss, c'est Tchitcha chimbu. la Turquie, Maître Siza ma puissance amie qui et bile, bile restons ensemble pour de vrai. Alors, l'homme de Dieu, je voulais quand même parler un petit peu sur uh, ma révélation, ma vision, ton message ce qu'on appelle la par rapport à l'évolution Église, l évolution l'évolution Mboka, je ne sais pas quoi. et-cozwi songe moko te mikolo bon bajour oyo tobandaki kosambela nzambe nzambe apesaki biso mesage mesage eza nini nzambe ayebisi ngai nayebisa peuple de dieu bátɛlɛma mingi na priere parce qe nazwaki mesage oyebi toza sikoyo na 1ie mois tokoremarke eloko moko 1e 11 mi 1de mi tibamwi ba janier vier mas avil toremarke eloko moko ezala ta moo namonaki sige ya bamor ibi bamor ibi motu alali boy alamuki te bamoii baaccide ba ba namonaki basige ya bamaladi oyo ekobeta motu m mtu abeliki atame ansibsanoe motuwana akfi zabe abinabisa pepleeboi totelema mingi na prière mode a tnèbre esenga mingi oyo ezali baibasacrifice umain ba pacee toktana annee ya sika shaque royaume bato nyonso bazal na ba mposa barenouvele bapacte na bango basalaki na monde ya molele eza teke obie to famile na biso kindoki eza te lelo kindoki eekipe lisusu te ezokipe te meme na mituka partout parci parl monde amolili eluka basacrifice le sel endroit oyo biso tokoki kobombama eza kaka na nse ya loboko na nzambe na nse ya loboko na nzambe nde nzambe arekomandaki biso don message oyo eza kak te mpona rdc ma eza mpo na bato nyonso partout dans le monde nzambe arekomandaki biso bongi toozwa temps mpo na kosala mpona bato bapriere mpona protectio bapriere yafami mpona baprotection don osepeli na au participer dans la prière au Bengibisotozanapona tosungadino dans la prière pour une prière à protection pour la famille Nzamba bombaio a bomba mo pal non pe bana naio bibliologie dans na acte chapitre 16 verset 31 crois au Seigneur Jésus tu seras sauvé toi et ta famille na Nzela naio une peine dans ton Nzela ya mutumoko alibota naio

Restons toujours en présence du Saint Esprit au car c'est qu'un jour peut enfanter, on ne sait pas. Alors merci à tous et à toutes l'homme de Dieu. N'a pas un minimum de temps au éclairci bande de pour la Saint Esprit. Nengo bande qui on moucoloana. Le l'Église d'aujourd'hui en a une crise au carence de Saint Esprit. Comment au démontrer bisuango. Pour de ce moment dans l'Église Ebélé, besoin comment le Saint Esprit agit. Les Saint-Esprit en Jibé, ils ont douté dans le Saint-Esprit, ils l'église à Congo. Ils ont passé, ils ont libéré. Je me demande, ils ont un discours contraire à la bien comment? Bon, papa Jérémie, euh, dans lobby, y l'église de Nioçon. Dans le lobby de la majorité. Lelo, il est sur le terrain. Il ont au sein de l'État qui est journaliste. Mais il dosa sur le terrain. Ils ont battu M. omoni na monokɔ azapreche srle sat esprit mai na saespri asalelaya bokoko siko tobenga molimo waaetraveraesprit motu mosusu apreche bino sr le st esprit na sa t esprit aza membre ya kabale if sikoy tolobaniezosalamusazammtsusaza mmya osecx problème na biso eza teke bokokoma esprit mai estcesurce ya makambo oyosala eza molimoosan Donc, problème, Et bien, dis, miracle", dis, dis, le problème c'est que les gens des années. Et pourquoi le miracle Ils sont des de l'église. Et ils animé par le Saint-Esprit. Dans la Bible, tout le monde hmm. a Bar Jésus a un miracle. Oui. Bar Jésus a un miracle, mais le Saint-Esprit qui un miracle. Donc, si c'est un miracle, il, y a, le en -en -en, il y a un miracle. Il a un miracle. Il a un miracle. Donc, on a été un renommé. Mais tout le monde a Paul, à main, Paul a remarqué que, euh, Jésus il y a que Jésus force nani Bible, Bible reconnaît que les diables ne le peuvent pas coopérer avec signes miracle. Alors, parlons bien du Saint-Esprit. Il y a l'église. Parle, le problème est que l'église a abandonné le Saint-Esprit. Il y a des gens qui en a qui na cocos, la science occulte, c'est na franc-maçonnerie, c'est dans le cabal juif, Babilon comme c'est sur Yamabé. Donc tu as abandonné la source, tu as le Saint-Esprit. Tu as abandonné la source de le Saint-Esprit. Oh, ce qui est totalement malheur, comme si on pensait qu'on abandonné le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu, c'est l'Esprit de l'intelligence, l'Esprit de la sagesse, l'Esprit de la crainte de l'éternel. sai esprit soki ekombi kohabite kati na vi ya motu baotinda obanga nzambetomona mtu ekobo atki ekobo mutu azalaki loutaati lota mutu azalaki criminelas atii iel mai lelo so totali malamu baap eombi na églie bafilm pornographiqe eglioy eza condit par le sa espritcaae lelo nayei koaprendre ke eh, même na bakampagne évangeliation yo ezosalama bakombi kosomba bandimi bakopiao 10d 15000 f mpona o assister na kampagne wana mais na époqe na kala ily avait des gens oyo oh, avant salisaya kampagne baz8i tans baoluka ou nzambe st espri nde e toushe mitema na bato poy bato baya na kampagne

est un temps, mais il y a, un de On a plein mm. mal, tout, tout de a On une télévision. Mais il y a un prophétesse, une prophétesse. Une prophétesse. Mm. Je m'excuse. Il y a une prophétesse. à, à la Vision. A côté de la retraite. La retraite à côté de ce plus de 15 000 personnes. nzambe azayebisei na eglise oyo yanga bazaaka d0 baoyo yanga bazaka d0alo le lereste lereste nzambe ayebi bango te nzambe amemi na eglise mosusu plu de perso zabe ayeiyanaaalazalakioe meme na paster na bandimi oyebi lelo bato mosusuo babetaloki naza na eglie ya munenelie ya munneaao yaio ya bat Mais par rapport à la vision, nous n'avons pas faux à église. Parce que nous avons été à la soups. Nous avons 10 000 personnes, 15 000, 30 000, 50 000 personnes, 100 000 personnes. Est-ce que nous n'avons pas témoigné que nous avons 100 000 personnes Pour nous témoigner de 100 000 personnes, ce qui est là, la volonté, c'est là conduit par le Saint-Esprit. Il y a un bateau qui a enlevé place. Dans la banque, il y a 5 000 personnes. Est-ce que vous êtes chrétien Est-ce que vous n'avez pas un témoignage de 5 000 membres nous avons avez un témoignage de 5 personnes, vous allez être le plus malheureux dans l'église du Bazar. Il a 5 membres. C'est ce qui est Voilà, Merci beaucoup à Pantré, Israël et Papy. C'était un moment de joie de partager le plateau avec vous. Je crois que le chrétien Bélé est d'accord. Restons en contact. Prions les Seigneurs, le numéro de mon invité est affiché au bas de vos écrans. Si vous prière, prier, au bengi, l'homme de Dieu, vous attendez, vous allez prier. Passez à numéro de téléphone et puis, vous clôturerez, monsieur. Numéro de téléphone, les alliés, plus 243, 97, 15, 15, 720. Plus 243, 97, 15, 15, 720. benga tokozwa temps priere tokozwa ntemps mme a toleka koorienter bino meme na makambo ebele meme na prohétie tokooriente mpe tokozwa vmen oyo ezali temps priere nzambe aleka kopambola yo ntango ozobenga eloko ya liboso ozala na foi kodute te nzambe asalela motu paraport ya foi ya motu rien ete possible aselukicwi soki ondimi obengi tivera la mai de dieu da ta vie pe nzambe wana akoleka komimonisa makasi na bomoi na yo nalingi sikoyo nabondela internet 1 lobɔkon angu ya nzambe eleka kosala na motu nyonso oyo aza na nyoso, o, malade na kati na vi na ye nzambe gueriye motu nyonso aza na baproblème nzambe pesa ye solutio oyo aza na probleme ya mokanda nzambe pesa ye mokanda fongola vi ya bana na yo fongola banzela fongola baorte fancire mpo na vie ya bana na yo no pde sus bakomba complications toutes les résistances que cela soit anéanti au nom puissant de Jésus. Est une protection en Zambé et à la partage dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. de la bonne boyé, de lobi. Amen. Que Dieu vous bénisse.